Alléluia, alléluia, alléluia. Mbote, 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 baninga na ngai. Balinga mina biso, bandeko na ngai, kati na nkolo Yesu. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu Masia. Ya solo tokutani, na ngonga na biso, na rendez-vous na biso. O ezali ya chaque lundi, na émission na biso, la parole d'encouragement. O toye bakanga na bino, kokabola liloba na Nzambe, na nzela na ligne oyo. Ya solo Nzambe alingi biso. Nzambe azali malamu. Nzambe azali ya kokamwa na bomoi na ngala yo. Nzambe apesi biso kimia. Nzambe oyo abateli babota na biso. Ya solo tobimaki, totambolaki, tobimaki na baproje na mitu. Kasi Nzambe aza malamu. Nzambe alingi biso. Nzambe akomisi biso susu na ngonga oyo. Ngala yo esengeli tokumbisa ye. Ngana ye esengeli topesa ye merci. Ngana ye esengeli tozala reconnaissant. Ya solo Colossiens 3:15 ezali kobala biso kuna na suka elobi ete esengeli na biso tozala reconnaissant. Tozala reconnaissant na Nzambe oyo na ba bienfait na ye. Tozala reconnaissant na Nzambe oyo na oyo asali na bomoi na biso. Tozala reconnaissant na Nzambe oyo na ba projet oyo asali ya kokisi kati na bomoi na biso na mokolo na lelo pena na ba vie na biso. Yango esengeli biso tozala reconnaissant. Liboso de tobanda tokobondela po te Nzambe azali Nzambe malamu, po te Nzambe apesi biso kimia, po te Nzambe asali akokamwa na bomoi na biso, po te Nzambe alimbisi biso, po te Nzambe abateli mabota na biso. Alleluia, aza malamu. Yango toleki na kobondela kotika moma ona maboko na Nzambe kosenga ita assistance divine. Nzambe asala liso kokamwa au travers moma o ngana bino to partager to bondeli na kombo na Yesu Christ. Éternel Dieu tout-puissant de désarmé, Père de gloire, te pèsio merci Jésus-Christ Nazareth. Merci mon Dieu, mon roi. Nakobate la biso Nzambe. Merci mon Dieu, mon roi. Nakopesa kimia na mabota na biso, pesi biso souffle de vie Nzambe. Oh Père de gloire. Ce qui toza na pema o ezali sengolu na o likolo na biso. Yango te pèsio merci. Tozali reconnaissant lisusu pona ba bienfait na yo. Na o ezali ko sala butu mo na bomo na biso mon Dieu, mon roi. Seigneur, te pèsio merci Nzambe pona moment o Yesu Masia. Oh yo permetaka na yeba na kokutana na bandeko na biso no travers ligne oyo. To pèsio merci Nzambe pour te permettre susu o disposer sous ta ndeko na ngai pour te ba na kosolola o ezali maloba na yo pour te ma commune biete moto kobika kaka la kwanga te kasi na liloba nyonso to o ezali ya yo Yesu Masia. Tika ete moma oyo Nzambe ezala motu ya pona bomo na biso. Moma oyo Yesu Masia te koyeba lisusu kozwa un plus oyo apporter lisusu Seigneur vie kat na bomo na biso. Père de gloire, moma oyo eza moma ya motu ya molimo mo santo assister biso. Molio mo santo jo contrôle ya ta oyo. Molio mo santo boma ki bomoto na ngala moma oyo Nzambe na bikamwa. Ete Yesu Masia, ete yo ebala kolobela biso lisusu na tango oyo Nzambe. To pesi o merci. To sengi assistant divine na oli sungia molimo mo santo na ta oyo Nzambe na bikamwa. Chama loba kitoko na monoko na ngai Yesu Masia. Chama loba oyo Nzambe ko sepelisa lisusu biso. Oh Nzambe, to ko yiko s'opposer na esprit nyonso oyo ezali amoni satana. Oh, nous sommes à distraction. Oh, nous sommes à Seigneur. Qu'on distrait biso no moment oyo. To tali ko bebi sa musala na monisa tale za la musika na kombo na Yesu Masia. To déclarer Nzambe na bikamwa. Oh, nous sommes lo ba makati na sika oyo et apporter Seigneur un plus na bombo na biso. Kumbama na yo zwa na olokumu na kombo na Yesu Masia de to bonde libongo. Amen. Ya solo ndeko na ngai. Molimo mo santa sunga ki lisusu. Nzamba za malamu molimo mosanda sungi na moko na lelo ete ngai na bino to ba sino ko partager o ezali ya motuya o ezali o ko apporter lisusu un plus na bomo inangana na bomo ya bandeko o to zana ba na ligne te. Nzamba za malamu mingi ya solo tangu to zali ko méditer molimo mosanda sungi na nzela ya méditation to ba na ko partager na bino temi moko o ezali ya motuya. Natina ete to intitulé yango l'amour de Dieu envers les pécheurs. Bolingo na Nzambe likolo na batu oyo bazali kotambola na vie ya malamu te. Soki to tie yango pécheur parce que ezali kokende
na lien o ya mokanda na biso na verset o biso toko partager na mokona lelo yango molimo mosanta sunga ki ete to tia yango thème na l'amour de Dieu envers le pécheur yango yamboto banda to kene ko sa Biblia na biso ya solo ndeko na ngai butu mo to betaka setete yo mondimi nga mondimi yo moto ndimi na Yesu Masiya comme Seigneur et Sauveur to ko kozanga Biblia na banda kute pote Biblia yango nezali ebundeli na biso Biblia yango nezali mondoki na biso Biblia yango nezali kosala ete biso tokola na maloba na Nzambe Biblia yango ezali ko permettre biso totanga yango pe to méditer yango ndenge Josué 1:8 ezali ko recommander biso Biblia ezali kozala toujours pembeni na biso tango nyonso partout tokozala esengi tozala mokanda oyo yango tokoki kofungola mokanda na Luc 15:1-7 tokoki kofungola ba Biblia na biso na mokanda na Luc 15:1-7 kuna Bible ezali kotalisa biso oyo ezali na tina na parabole ya solo ezali na ba parabole misatu na kati na message oyo tozali kotanga kasi lelo molimo mosantu asungi to intitulé na moko parce que mikolele kaka totanga ka déjà oyo ezali enfant prodigue lelo molimo mosantu asungi tiko tokele na deuxième nation oyo ezali les brebis égarées na thème na biso oyo toko partager na mokona lelo les brebis égarées banani azali brebis égarées tokoyeba yango molimo mosantu asungaki na nzela na méditation te bangana bino ko partager oyo ezali thème oyo thème topesi yango l'amour de Dieu envers les pécheurs mais mokanda na biso ezali na 15 na Luc 15:1-7 oh bapesi yango titre les brebis égarées totangi na kombo na Yesu Masiya. Tous les publicains et les gens de mauvaise vie s'approchaient de Jésus pour l'entendre. Et les pharisiens et les scribes murmuraient, disant, cet homme accueille des gens de mauvaise vie et mange avec eux. Mais il leur dit cette parole. Quel homme d'entre vous, s'il a 100 brebis et qu'il en perd une, ne laisse les 99 autres dans le désert pour aller après celle qui est perdue jusqu'à ce qu'il la retrouve. Lorsqu'il l'a retrouvée, il la met avec joie sur ses épaules. Et de retour à la maison, il appelle ses amis et ses voisins et leur dit, réjouissez-vous avec moi, car j'ai retrouvé ma brebis qui était perdue. Réjouissez-vous avec moi, car j'ai retrouvé ma brebis qui était perdue. De même, je vous le dis, il n'y aura plus de joie dans le ciel pour un seul pécheur qui se répand que pour 99 justes qui n'ont pas besoin de repentance. Amen. Ya solo. Ndenge towuti kotanga. Histoire oyo. Ezali ko parler biso. Si les brebis égarées. Bible lobi na biso ete. Ba pharisiens basanganaki. Na ba publicains. Na ba les hommes de mauvaise vie. Ete Yesu Masiya. Avandaki na ba publicains. Na ba les hommes de mauvaise vie. Bazalaki a table bandaki kolia. Kasi babandaki bayaki pona koyoka liloba na Nzambe pe. Pe ba pharisien pe na ba scribe bango pe ba yake pa na Yesu Masiya koyoka ye pe ko poser o ezali ba question e vandaki bango ba pharisien ba komaki ko murmurer mais ndenge nini mutu oyo azali kolia na batu oyo ba bengi bango batu ya mauvaise vie na batu oyo bazali ba pécheur kasi Yesu Masiya nde à travers murmuration na bango et pour ça qui est molimo mosanta sungaki ye ete ayeba na ko partager bango na tina o ba bengi parabole o ya brebis égarées pe ayebisaki bango ete esengo ekozala likolo soki ete mutu oyo azalaki na ba brebis na ye na zamba eke moko abungi akotika le 99 wana na kati na zamba pe akokende koluka moko oyo abungi pe tango akozwa ya koyana ya kochena mapeka na ye pe akoyana ye na ndako pe akobenga baninga ne bakosepela esengo ekozala soki moto moko abongoli motema
Nzambe azalaka na esengo mingi. Esengo ezalaki ya berger oyo tanga retrouvaki brebis na ye. Ete azalaki na esengo pote brebis na ye abungaki pe azongi lisusu na ndako. Yango tozali komona ete ndeko na ngai soki tolobi tokota soki tolobi tosungana ete parabole oyo elingi koloba na biso nini. Parabole oyo elingi ete ya biso nini. Parabole oyo elingi esosolisa nga na nini na butu na lelo. Ya solo soki tolobi totala parabole yango nano ezali nini. Parabole ezali histoire moko ezali existante te. Ezali histoire moko tokobenga peut-être ezali imaginer existate. Kasi soki tolobi totala te ezali histoire moko ote Jésus qui abandaki côté koloba yango pote alingaki a comparer abandaki kolinga toujours comparer vie oyo batu bazali komene vie quotidienne ya batu na vie oyo ekoki kozala na royaume de cieux. Yesu Masiya abandaki kosala toujours ba comparaison wana pote alingaki atalisa batu ete alingaki kotalisa batu vie nini bango bazali komene na se na moi po vie nini oyo bango bakoki kokekuta nango na royaume de cieux. Yango abandaki kosala toujours alingaki toujours kolakisa bango kotalisa bango ndenge nini vie oyo ekoki kozala. Yango alobi ete histoire oyo ezali ya vie ya mikolo nyonso tu ya vie ya tous les jours oyo ezalaki na bato ya Palestine na temps ya Jésus-Christ pe abandaki kolobela bango quelque chose à travers parabole oyo alingaki atalisa bango quelque chose qui est très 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 important oyo ezalaki mabombami oyo ya Nzambe alingaki alakisa bango à travers parabole oyo kezali na quelque chose très important à travers parabole oyo tokodécouvrir yango nga na oyo ya solo babengi yango parabole soki tobi totala na définition nango. Et parabole est une comparaison qui consiste à illustrer une courte histoire par rapport aux événements passés. Et ça comparaison et une histoire il y a mukuse et un rapport il y a un événement passé. Yesu abane ko toujours à illustrer histoire moko. Yesu Masiya abane qui prêcher. Abandé qu'on prêche toujours la parabole parce que abandé qui doit toujours exemple il y a ma batte oh bazala qui ko vivre vie na bango bazala qui ko mener yango Yesu Masiya abandé qui ko se servir nango pour te illustrer bango pour te alukala ko bimisela bango oh ezali moi vérité moko divine vérité moko profonde kasi ba histoire ngo Yesu Masiya abandé ko sala tout pour être la facile pour montunyo surtout à la mesure il y a qu'on comprendre histoire oh on a qui kolinga toujours kolobela bango travers parabole ya solo de konangai pécheur oh bazala ko autour ya Jésus-Christ na ba publicain oh baza banani de konangai to meki ko sala ba recherche tout le monde était publicain sont des juifs travaillant pour le gouvernement de Rome ba publicain bazala ki ba juif de konangai ba publier o ba neki koliana Yesu Masiya ba publier o ba neko benga ba pécheur bazala ki ba juif bazala ki ko travailler pour le gouvernement romain bango ni ba neko percevoir ba impôt au prix ya ba habitant au prix ya ba ndeko na bango ba juif musu ba neki ko percevoir ba impôt bango bazala ki au service ya ba romain mais ba ndeko na bango ba juif ba neko linga bango te pona nini ba neko linga bango ko sepela bango te parce que bango bazala ki ko travailler au service ya ba romain na tango na ba gouvernement romain ba neki ko zo bango lokola ba païen poti ba neko zo bango ba païen parce que ba neko sala makambo oh mingi e ba neko va ko sala conformité na makambo na Nzambe te yango ba bengi bango te bazala ki ete ba ndeko ba juif ba ndaki ko linga ba ndeko bango ba juif publicain wana te parce que bango ba comme ko travailler au service ya ba romain pour ba romain ba comme ki ko nyokola bango au travers ba ndeko utiliser ba publicain pour te bango ba ke na ko senga ba impôt moko très élevé ba ndaki ko s'enrichir na sima ba ndeko na bango yango ba ndaki ko pousser bango te ba ina ba ndeko na bango juif o bazala ki ba publicain. Kasi si totali be terme o pécheur ndeko na ngai ndenge to intitulé yango terme o pécheur eli koloba kaka te mutu o asali crime o moko crime moko ezali ya munene eli koloba kaka te mutu o asali crime moko to aboma mutu to asali crime moko munene yango ba benge pécheur non
Ce qui te lobby dans le sens de la Bible, terme au péché, Bible est utilisé yango, dans le sens un peu plus large. Que moutou azali ko exercer profession moko ou activité moko azali au contraire. Dans l'interprétation, azali a chef religieux, dans l'interprétation azali a loi na bango. Yango ba benga ki bato ba pécheur. Pécheur ezali ko bateka moutou oyo kaka bomi moutou non. Moutou nyo surtout. Oyo na tango wana bandaki ko tambola. Abandaki ko accepter loi religieuse oyo ezalaki na tango wana te. Nde ye moutou bandaki ko benge pécheur. Ye moutou oyo bandaki ko tambola. Abandaki ko ninga ko yoka maloba na nzambe na tango wana te. Ali bandaki ko yoka oyo ba chef religieux bandaki ko loba te bandaki ko te te ba loi oyo ba tiaki soki ozali ko yoka yango te automatiquement ba considérer comme ozali mutu oyo de mauvaise vie mutu oyo ozali pécheur yango to bete pécheur ezaka ate mutu oyo asala crime mutu nyonso oyo atambolaka na mauvaise vie mutu nyonso to atambolaka à la contre ya maloba na nzambe mutu nyonso to oyo atambolaka ani ko yoka maloba na nzambe te mutu oyo nyonso to oyo atambolaka na vie na ye sa kacha Jésus Christ de Nazareth na kasi na vie na ye yende mutu wana ba intitulé ki ok azali mutu de mauvaise vie be ba intitulé azali pécheur yango ndeko na ngai tolobi ete mutu nyonso tu oyo azalaki kotambola na makambo nyonso tu bandaki ko sepelisa ba chef religieux te yende azalaki moto oyo ba bengaki azalaki moto wa chef ya oyo moto oyo azalaki kotambola na mauvaise vie. Kasi tolobi ete avec le temps ba pharisien pe ba modifier ki ba développer ki pe oyo ezali ba loi na bango yango te ba publier ba kote ki na kata ba loi na bango pe bango ba komaki kosala ya mingi ba loi oyo ba pharisien ba bango oyo ba développer ki yango ba ki koyoka mi oyo ezali loi religieuse yango ba bengi bango ba publicain. Si batu oyo bango nde mutu bayaki epai na Jésus-Christ Yesu Masiya abandaki kolia na bango Yesu Masiya abandaki kolia na bango à table na ba publicain na ba pécheur Yesu Masiya abandaki kolia na bango na table esika moko yango tomoni ete na verset 2 Bible ezali koloba na biso te et les pharisiens et les scribes murmuraient disant cet homme accueille des gens de mauvaise vie et mange avec eux. Ba pharisien bango lokola ba mona ki Jésus Christ abanaki kolia na ba publicain o ba juif bazalaki ko benga bango batu de mauvaise vie o ba juif banaki ko considérer bango lokola bat oyo bazali ko tosa loi religieuse na tango wana te kasi Jésus Christ a se permettre ya kolia na bango Jésus Christ a se permettre ya ko vanda na bango esika moko po ayebisa bango oyo ezali mateya oyo ezali liloba na Nzambe. Ba pharisien ba bandaki kwandimaki yango te. Ba pharisien bandimaki te ke Jésus Christ ndenge ni na koki ko vanda na batu o bazali na mauvaise vie. Pour la bango Jésus Christ akoki ko vanda na batu na lolenge wana te. Ko vanda na bango eli ko bata komisi bango bandeko na ye. Ko vanda na batu o ya ba péché no ba assez familiarité na bango. Pe ezali marque moko ya familiarité pe ya confiance o Yesu Masiya akomaki ko pesa na batu na masumu. Pona ba pharisien ba scribe oyo elekelaki bango mndeko na ngai kasi bango bazalaki koyeba te ete na Matthieu kuna na Matthieu 11:18 ete Bible ezali koloba na biso te car le fils de l'homme est venu pour sauver ceux qui étaient perdus. Babosanaki yango ndeko na ngai ba scribe o bayebaki yango te que le fils de l'homme était venu pour sauver ceux qui étaient perdus et il était venu pour sauver ceux qui sont dans les mauvaises vies. Jésus-Christ était venu pour sauver les gens qui avaient des mauvaises vies, pour les ramener dans son côté. Jésus-Christ, il est vivant. Il est le bon Dieu. Il restera Dieu. Il nous a rachetés par son sang. Il nous a ramassés dans la poussière pour nous élever. Il est le bon Dieu de Konangai. Jésus-Christ était venu pour tout le monde. Il a été crucifié pour tout le monde de Konanga, sans exception. Ayaki pona batama be, ayaki pe pona batama lamu. Yango tomoni ete. Pona ye, et sengela kaliana ba publicain. Pona ye sengela kaliana ba pécheur. Oyo, ba scribe, ba pharisien ba ko murmurer. Kasi ba yeba kite ke ezalaki mission
oh Yesu Masia ayaki nango na se na moi oh ndeko na ngai. Bible etalisi biso ete soki totali tozongi na texte na biso totangi ete awa balobi na biso ete les bons bergers bon berger oyo ndeko na ngai azalaki na babrebi na ye. Azalaki na babrebi na ye. Bon berger azali moto oyo ndeko na ngai azali moto oyo azali kozwa soin na babrebi na ye. Bon berger oyo azali moto oyo azali kobatela babrebi na ye po te babunga nzela te. Azali kopesa bango biloko kolia le berger oyo. Azali kopesa bango pe nyonso tu oyo bazalaki nango bezo kotina bango bamai kolesa bango kokengela bango. Berger oyo mosala bandaki kosala berger oyo ya liki totangi na Bible. Berger oyo abandaki kopesa babrebi na ye abri po balala. Abandaki koprotege bango contre mipepe. Azali koprotege bango contre bambula soki koya akokotya bango na kati na enclos. Berger oyo abandaki koprotege babrebi na ye contre animaux sauvages. Ekoki kozela mosusu banyama mosusu mabe bakoki koya mpona kodevore babrebi. Kasi berger oyo azalaki koveye jours et nuits kokengela oyo ezali batroupeau na ye babengi comme oyo tobengi yango brebi. Berger oyo azali berger moko malamu. Berger oyo alingaki ta mukolo moko te ete brebi na ye ta moko elongwa na nzela. Berger oyo azali berger moko bandaki kokengela butu moi babrebi na ye. Berger oyo azalaki malamu ndeko na ngai. Mais ezalaki na mokolo moko. Ezalaki na mokolo moko ndeko na ngai. Berger oyo mobateli na bapate oyo na kati na désert. Ezalaki na mokolo moko brebi na ye moko abungaki. Brebi na ye moko azalaki ensemble na baninga te ndeko na ngai. Ezali ekoki pe ko arriver tomonaka yango na kati na ba ferme. Tomonaka ba pasteur bon to bakengela ba pate bakonza na ba brebi na bango. Brebi moko akoki kobunga. Kasi tomoni pe brebi ya ndeko oyo. Brebi ya berger oyo mokolo moko abungaki. Mokolo moko brebi wana abungi ndeko na ngai. Brebi tango abungi esengelaki na berger oyo atika ba brebi mususu pone akene kaka kozwa soin ya brebi moko. Yesu lo ndeko na mpona nini akene kaka kola pourtant ba brebi bazalaki ebele wana. Mais ya landi kaka brebi moko wana oyo abungi. Pe Bible était chose soki amoni brebi odanga amonaki brebi na atondisamaki na esengo. Atondisamaki na esengo ati brebi memi na mapeka. Pe azongi na ye na ndako. Atondisami na esengo po tamoni brebi kaka moko. Oh ye abungisaki. Ndeko na ngai. Ekoki ko arriver que brebi abunga kei musika. Tango brebi na kei musika, a se retrouver ye moko ndeko na ngai. Brebi a se retrouver ye moko na butu. Brebi a se retrouver face à ba danger ye moko na bangomba oyo na kati na désert bangomba ezali na kati na désert brebi abungi nzela. Atika baninga esika ye ezalaki ye akei na kote na ye. Na kati na ngomba kuna akomi mutu akoprotege azaka komi sans protection. Brebi oyo akomi sans protection ndeko na ngai. Pote ya bungi akei musika na berger na moto oyo azali kokengela ye. Parce que berger oyo ayebi ba brebi na ye. Pe ba brebi oyo bayebaki berger na bango. Bayebi berger na bango tango ya kolala soki koki bayebi ba geste nyonso oyo berger bandaki kosala. Pote bango bazonga na pokwa na yango na kati na enclos. Kasi mokolo wana berger amoni ke brebi moko abungi. Brebi oyo abungi akomi ye moko sans protection ya berger na ye. Brebi oyo abungi akomi ye moko face à ba danger. Brebi oyo abungi akomi koluka biloko kolia ye moko. Ye mutu berger bandaki kolesa ye. Ye mutu berger bandaki kopesa ye mai ya komela. Ye mutu berger bandaki kozwa soin na ye protection na ye. Lelo berger oyo abungi. Berger oyo abungi na kati na désert ba montagne. Na kati na désert. Berger oyo akomi ye moko. Ako vivre na propre effort na ye moko.
Na kati na désert, vie ya brebis oyo ekomi difficile. Ye mutu ametana na vie ya confort. Basalelaka ye nyonso. Ye mutu ametana na vie oyo. Balesaka ye. Ye mutu ametana na vie oyo. Nyonso to ezalaki facile mpo na ye. Kasi lelo, brebis oyo abungi nzela. Ndeko na ngai. Berger oyo a remarqué que brebis na ye abungi. Heureusement, azali berger ya malamu. Heureusement, alingi brebis na ye. Tango amoni brebis na ye bungi, a hésité te. Alobi sengeli na ngana kene koluka brebis oyo abungi. Esengeli na ngana tika oyo batikali. Ngana kende koluka moko oyo abungi ndeko na ngai. Ya solo ndeko na ngai. Tango image oyo brebis oyo ndeko na ngai tokoyeba ezali nani. Image oyo ya berger oyo ndeko na ngai tokoyeba ezali nani. Yesu masi azali malamu. Toyeba ke ndeko ngana yo pe. Image ya brebis oyo ekoki kozala ngana yo ndeko na ngai. Tango tosali masumu. Tango nanu tobongoli motema te. Tozali mosika na Nzambe. Tobungi nzela. Lokola brebis oyo abungaki. Tango totiki Nzambe mosika. Tango biso tozalaki na vie ya Nzambe ke topengwi. Tokomi mosika. Tokomi face à ba danger. Tokomi komene vie na biso ndenge tolingi. Tokomi komene vie na biso sans protection ya Yesu Masia. Tokomi komene vie na biso sans ba principe ya Nzambe. Tokomi komene vie na biso sans que muto a diriger biso. Tokomi brebis égarées. Brebis égarées ndeko na ngai. Yango to intitulé l'amour de Dieu. L'amour de Dieu envers le péché, envers les gens de mauvaise vie. Ndeko na ngai. Ya solo. Berger oyo ya lik ndeko na ngai. Berger oyo ali toko kozakazaki circuit tanga moni brebis na ye moko azali te. Pe quelque part batu bakoki kobenga ye berger fou. Po batu bakoki meme ndenge nini aza na ba brebis ebele. Ndenge nini akoki kotika ba brebis na ye na désert po kele koluka kaka brebis moko. Oh ya bungi quelque part pe na mona lo batu bakoki kobenga ye pe fou. Po koki pe kozala risque ba brebis nyonso tu ba panzana. Kasi berger oyo ayebaki valeur ya brebis moko soki abungi. Berger oyo ayebaki nini esengeli na ye kosala mpona koretrouve brebis oyo ya bungi. Ndeko na ngai, Yesu Masia alingi biso ndeko na ngai. Yesu Masia alingi biso ndeko na ngai. Un berger azali responsable. Azali responsable na tango wana berger. Berger oyo abandaki kogarde 100 brebis ndeko na ngai. Mutu moko na epoki wana po te ye agarde 100 brebis na zamba ezali facile te ndeko na ngai. Po te ye agarde 100 brebis po te babunga te bazala toujours ensemble ezali facile te ndeko na ngai. Kasi to Bible lelo biso te to remarqué te berger oyo a remarqué que brebis moko parmi les 100 abungaki. Et ko bate berger azaki berger malamu. Abanaki ko zo soya ba brebis na ye. Abanaki ko veiller butu mo si ba brebis. Pote ba brebis na ye ba tele garete. To moni ete. Atango ekomaki na pokwa. Esengeli na ye asala inventaire. Esengeli na ye bala ko compter ba brebis na ye. Pona tongo abimisi ba brebis na ye. A compter bango ba brebis bakela bango na désert. Bake ko na pâturage. Place mai ezali. Ba brebis ba mela mai. Ba brebis ba lia ndeko na ngai. Na pokwa pe. Esengeli pe azongisa bango. Na kati na ndako pote balala pote butu ekomi. Esengeli ki akotisa bango na enclos. Tango azali komema ba brebis na ye, ne epai wa bakeli ko remarqué ete brebis moko ezalaki ya kobunga. Brebis moko ezalaki ya kobunga ndeko na ngai. Pe esengeli na ye akende koluka ngo pe azwi décision lokola brebis moko ebungi, il faut ngana akende koluka brebis wana. Mais ya solo tozala kondima ete avant berger oyo akende koluka ba brebis moko ebungaki c'est si azwaki pe précaution ya kobatela 99 oyo batikalaki. Peut-être que c'est sûr à côté ce qui bango na enclos sima nango ya kei ko luka ola bungaki. Peut-être que azulaki bango mutu moko akokaki ko surveiller 99 oyo batikalaki po ya ke de ko luka moko wana oyo bungaki. De peur que ba oyo wana batikali ba palangana te. Azalaki na kondima ete 99 oyo batikali bazali na sécurité.
ateki bango déjà na sécurité yango ete esengelaka ke koluka bwebi wana moko kasi berger oyo na bakwe nyonso tu oyo na kati na désert na bamontagne na badésert ndeko na ngai akei koluka bwebi moko ntango ye akendaki koluka bwebi ndeko na ngai toyebi te soki ezwaki bambula combien soki ezwaki ye baare combien mpo te na kati na désert banzete ezali bamai ezali bamontagne ndeko na ngai toyebi te berger oyo baare nini ye azwaki mpo te ye akende koretrouve bwebi wana oyo abungaki toyebi te soki asalaki bajour na bajour mpe toyebi te ndeko na ngai soki mpe sengelaki na ya pase journée mobimba to vi mobimba mpo na koluka moto oyo abungaki de peur ke badevore ye na baanimaux mosusu oyo ezali dangereux ndeko na ngai berger oyo ya lik histoire oyo ya lik tokoloba te azali berger moko ordinaire azali berger moko ndeko na ngai tokobenga kutu extraordinaire azali vraiment berger moko azali vrai chercheur azali berger moko azali tenant azali na tenance akosakana te ndeko na ngai azali berger moko aza na molende alobi ete ngai soki namoni brebis na ngai te nakozonga te esengeli ngai nakele koretrouve brebis oyo ye abungi aza na motuya na miso na ngai nakoki kotika te banimo dangereux badevore brebis na ngai berger oyo ndeko na ngai azali berger moko persévérant azali berger moko infatigable ndeko na ngai azali berger moko atondisamaki na makasi na molende na décision na atelemaki akendaki koluka berger na ye ndeko na ngai susi ya berger oyo ndeko ezalaki ekoki kotalisa biso nini susi ya berger oyo ezali kotalisa biso ete azali na makasi susi ya berger oyo lelo ezali nani ndeko na ngai berger oyo ndeko na ngai tokoyeba ye aleluya yesu aza malamu susi ya berger oyo amona kaka muto na ye oyo abungi yesu masiya alingi atalisa na badisiple te yesu masiya azali kotalisa na badisiple bolingo oyo ye aza nango azali kotalisa na bafarisien na bapesher bolingo oyo ye azali nango envers bato ndeko na ngai yesu aza malamu yesu aza malamu yango Jean 13 ezali koloba na biso ete ayant aimé les siens qui étaient dans le monde, les aimant jusqu'à la fin. Alléluia. Ndeko. Parabole oyo ezali koenseigner biso l'amour et les soins des sauveurs. Oyo apesaka moto ya masumu. Yango moto titile thème na biso l'amour de Dieu envers le pécheur. Parabole oyo ndeko na ngai ezali kotalisa biso bolingo oyo nini Seigneur azalaka nango envers bato batali kotambola na vie ya mabe bolingo nini oyo Seigneur azalaka nango envers bato oyo balingi kolanda nzela na Nzambe te atako yo boyi Nzambe kasi toyeba ete Nzambe aza toujours na bolingo na yo atako yo ozali koignore Nzambe toyeba ete Nzambe azali toujours kolandela yo azali na susi na yo ndeko na ngai azali na susi ya ngai na yo ndeko na ngai devant ete mikakatano oyo bwebi oyo azalaki nango ezali l'homme pécheur azali exposé na baruine tant que l'homme pécheur abungi nzela tant que l'homme pécheur azali kotambola na baprincipe ya Nzambe te tant que l'homme pécheur aboyi oyo ezali nzela na Nzambe azali exposé na baruine oyo lokola bwebi oyo akutanaki nango fasi ya ye moko ye mutu bazalaki kozwa soin na ye ye mutu berger abandaki kosokipe na ye na nyonso kasi lokola alingaki koyoka te lokola ye alingaki atengama akei kose retrouver na oyo ezali badanger abungi nzela danger oyo ezali mpe ndenge moko lokola l'homme pécheur soki aboyi kotambola na Nzambe soki aboyi kotambola sous principe ya Nzambe badanger oyo akoki koparcourir akokutana na badanger liboso na ye akokutana na badifficulté
ya solo ba difficulté za pour la mutu nyonso tu kasi nzambe atina biso toza bato na ba difficulté te akokutana na ba maladie akokutana na ba problème. L'homme pécheur est exposé devant des ruines. Lokola boy côté vie na ye en ordre. Lokola boy est nzambe a diriger vie na ye. Lokola boy est nzambe a guider pa na ye. Lokola boy kola na principe o ezali ya nzambe akokutana na ba ruine ndeko nanga. Ndenge to moni brebi oyo. Ndeko nangai na vie lelo moto oyo mutu akoki kobunga. Moto akoki kobunga nzela na nzambe na deux raisons. Ce qui était azali ko connaître l'écriture te. Ce qui azali ko teli lo balanzamba en pratique te. Ce qui azali ko yoka malo balanzambe te. Moto akoki kobunga pe nzela ndeko na ngai. Ngana yo est-ce que to teka li lo balanzamba en pratique de père que to bunga nzela te, de père que to za lokola brebi te ndeko na ngai. Na poko na lelo brebi garé ko zala ngana yo ndeko na ngai. Kasi na tango wana brebi garé zalaki ba publicain et zalaki ba homme pécheur, y compris pe ba scribe, y compris pe ba ndeko o bazalaki ko yoka lilo balanzambe ba pharisien parce que ba roba ba ne ko ndima malo balanzambe ba ne ko kota ngo doute. Kasi na tango na lelo publicain ko zala ngana yo ndeko na ngai. Publicain ko zala ngana yo. Pe brebi ndeko na ngai na butuna na ko zala ngana yo. Ndeko moto abungaka tango nini tango azali ko reconnaître maloba na nzambe te nde tomonaka mutu akomaka égaré tomonaka mutu akimaka mosika na nzambe mpo akomi ko ignore oyo ezali maloba na nzambe. Moto abungaka na nzela na nzambe tango nini tango alongoli confiance na ye oyo ezali puissance divine na nzambe tango alongoli yango na vie na ye foi na ye ekiti oli atia confiance na ye na nzambe tango azali na ba problème tango azali na maladie confiance na ye komi na moto. Oh, Bible ezali ko recommander biso ete maudit soit celui qui se confie à l'homme. Alongoli confiance na ye pa na nzambe suite à ba problème suite à ba difficulté akomi égaré akomi brebis perdue ndeko na ngai. Po nini po alingi kotia ba écriture ya nzambe na vie na ye te alingi ko croire na nzambe ta longoli confiance azali ko croire na puissance divine ya nzambe te mutu akomi égaré ndeko na ngai. Valeur nini oyo brebi oyo azwaki vis-à-vis ya berger oyo. Valeur nini berger oyo de l'histoire oyo tozali kotanga ya lik abandaki kopesa na brebi ndeko na ngai. Tomoni ete brebi oyo abandaki kokonte beaucoup mpona berger oyo ndeko na ngai. Brebi oyo azalaki eloko mo tokoko baprécier na miso ya berger oyo yango esengelaki na ye kokende toujours koluka brebi oyo ti ntango akoretrouve ye ndeko na ngai ntango akende koluka ye azwaki batemps kasi alembaki te azalaki toujours na confiance ngai esengeli na insiste esengeli na ngai na persévérer esengeli na ngai nazala na bakati ata na kati na babuisho na kokota na kotombola bamabanga mpo na koluka peut-être akweyaki na libulu peut-être akangami na kati na mabanga. Tomoni ete berger oyo ndeko na ngai azalaki berger moko azalaki makasi mpe ntango amoni akei koluka ti akende koretrouve brebi na azwi brebi na ye atie na mapeka ndeko na ngai. Ntango amonaki brebi oyo azalaki épuisé brebi azalaki fatigué brebi azalaki neutralisé brebi oyo azalaki sans confort mpo te ye mesalaka na confort kasi lokola azalaki égaré azalaki su na vie ya confort te. Brebi oyo akomaki salite na miso na berger na ye. Brebi oyo akomaki brebi moko posa ya kolia ekangaki parce que akomaki kodebrouye biloko ye moko nzala ekangaki ye pasi ekangaki ye. Brebi oyo akomaki assoife na mai moto akopesa ye mai azalaki te esengelaki ye moko aluka ndenge nini akolunga kolia na kati na désert epai ye abungaki. Ndeko na ngai berger oyo ntango amoni brebi na ye
esalaki ye motema pasi amoni bwebi na ye asufri na butu ye moko amoni bwebi na ye azalaki na pasi azalaki na nzala alembi bwebi oyo azalaki berger oyo azalaki touché ntango amoni bwebi na ye bwebi alembi pasi nzala berger azalaki touché ndeko na ngai yango azwaki bwebi na ye atie na mapeka mpe akei na ye na ndako ya solo ndeko na nga bible ezali kotalisa biso ete soki tolobi totala ete nani azali berger ndeko na ngai nani azali brebi ndeko na ngai na butu na lelo brebi egare ekoki kozala nga na yo brebi egare ekoki kozala bato oyo bazali kotambola na vie ya masumu brebi egare ekoki kozala pécheur brebi egare ekoki kozala bato oyo balingi te bayoka liloba na nzambe bato oyo balingi koyoka te moke te ete bamemela bango sango malamu na yesu masiya bato oyo bazali kotambola na mauvaise vie bwebi egare bato oyo babunga nzela bwebi egare bato oyo bazali nanu kotambola na bisengo na se na moi oyo bwebi egare ezali bato oyo bazali kotambola un pied dedans un pied dehors lelo koyoka bango na miziki na nzambe lobi koyoka bango na miziki na mokili un pied dedans un pied dehors ndeko na nga tozali wapi bible ezali korekomande biso ete tokoki koservi 2 maîtres à la fois te ou bien oservi nzambe ou bien oservi maman yo ozali lesika nini ozali koservi 2 maîtres à la fois ozali koservi 2 maîtres à la fois ndeko na ngai yesu masiya alingi bongo te yesu masiya aza na susi na biso susi na ye ezali ete biso tobongola motema susi na ye ezali ete biso tobunga te ntango tozali koyoka miziki na mokili tozali kobina miziki na mokili ndeko na ngai lobi dimanche biso oyo tokoki kobina miziki na nzambe egarema bwebi egare lelo bakomona yo ozali na ndako na libala na mwasi na yo na bana lobi loko okobima libanda okomi na mwasi ya makangu okomi kobanga na mwasi oyo ya ndako ndeko na ngai bwebi egare lelo bakomona yo ndeko na ngai ozali kokumisa nzambe lobi tokomona yo okomi kokumisa binzambi bwebi egare yesu masiya aza na susi na biso tobongola motema tozonga na nzela ndeko na ngai tozonga na nzela ndeko na ngai yesu masiya azali malamu yesu masiya aboyaka biso te ndeko na ngai bible elobi ete ntango ete berger oyo aretrouve berger na ye atondisamaki na esengo atondisami na esengo mpo te brebi na ye abungaki mpe aretrouve ye ndeko na ngai lolenge moko berger oyo azali nani ndeko na bible berger oyo azali nani ndeko na ngai berger ezali jésus christ de nazareth berger ezali nzambe berger ezali mpe ekoki kozala mpe bapaster na moi na lelo berger ekoki kozala mpe nga na yo ndeko na ngai jésus christ est le bon berger ndeko na ngai berger ezali nzambe mpo soki totali na mokanda na Ézéchiel 34 1:7 kuna ezali kolona biso ete et vous mes brebis ainsi parle le Seigneur éternel je jugerai entre les brebis et les brebis entre les brebis et les boucs ndeko na nga awa Seigneur nzambe nde mutu azali koloba na biso ete akojuge babrebis entre les brebis mpe akojuge babrebis na babouc brebi na bouc ezali nini ezali nani brebi ezali bato oyo bandimeli yesu masiya bato oyo bazali kotambola na vie ya sanctification bato oyo babungi nzela te kasi babouc ezali bato oyo bazali babrebis egare oyo babungi na kati ya groupe de 100 troupeau bazalaki bakomi à l'écart yesu masiya akoya kojuge biso jésus-christ ye nde le bon berger jésus-christ ye nde akoya kotambwisa mokili oyo na suka na yango jésus-christ ye nde moto akoya kokabola ndeko na ngai
Jésus-Christ azali na souci na biso. Jésus-Christ azali na souci te moto oyo abungi azonga na nzela. Jésus-Christ azali koveya butu moi si ba vie na biso. Jésus-Christ azali koveya na ba vie alingi biso tozala batu oyo tokotambola na vie ya ordre. Alingi biso totambola na vie ya désordre te. Jésus-Christ atona na mawa. Soki ete mondimi moko abungi nzela, Yesu Masia atonda na mawa. Akosala tout. Yango ete na nzela na ye atie les 5 ministères pour na koya kosunga biso travers maloba na Nzambe ndeko na ngai. Jésus-Christ atonda na mawa. Jésus-Christ azali Nzambe. Jésus-Christ alingi moto a souffrir te. Jésus-Christ alingi komona biso tobunga te. Les brebis égarées bazonga na nzela. Jésus-Christ alingi batu babongola mitema ndeko na ngai. Jésus-Christ atonda na mawa. Alingi bato nyonso tu baya epai na ye ndeko na ngai. Les bons bergers oyo azali ko se soucier pour la ba âme perdue. Azali ko se soucier pour la ba âme oyo babungi nzela. Le bon berger Jésus-Christ Nazareth azali ko se soucier pour la ba brebis oyo babungi nzela. Pour la batu oyo bazali ko ignorer Seigneurie na Nzambe. Jésus-Christ azali ko se soucier pour la batu oyo bazali ko tambola na ba principe énorme na Nzambe te. Jésus-Christ azali ko se soucier na batu oyo bazali ko vivre un pied dedans, un pied dehors. Ndeko na ngai, Yesu Masi azali ko sala tout. Azali ko kende ko luka biso, azali ko inviter biso. Personne qui a retrouvé biso. Atondisa bina esengo. Pote Bible lobi ete esengo ezali na lola soki mondimi moko abongoli motema. Yesu Kristo azali na esengo soki mondimi moko abongoli motema. Yango susi na ezali ete biso nyonso tu tozala na nzela na ye. Susi na ezali ete ami moko ebunga te ndeko na ngai. Susi na Yesu Masi ya le bon berger ezali ete biso nyonso totambola selon principe na Nzambe. Tobongola mitema. Ba brebis égarées nyonso tu babongola mitema. Ba brebis égarées nyonso balongola na camp ya ténèbres. Baya na camp ya lumière. Ba brebis égarées nyonso tu baya na camp oyo ezali camp oyo ya Nzambe ndeko na ngai. Ya solo. Les bons bergers. Tolobi eko kozala Jésus-Christ l'éternel. Eko kozala Nzambe. Pote Nzambe na Jésus-Christ baza moto moko ndeko na ngai. Poso te totali ete. Na Jean 10:30. Kuna Bible ezali koloba biso te. Moi et mon Père nous sommes un. Jean 10:13 ezali koloba biso ete. Moi et mon Père nous sommes un. Jésus-Christ na Nzambe bazali moto moko. Bango ne moto bazali les bons bergers. Bango ne bazali ko se soucier pour la brebis égarées. Balingi ete biso to bunga nzela te. Poso to bungi nzela, to ko faire face na ba danger, to ko faire face na ba tempête, to ko faire face na ba difficulté, to ko faire face na maladie, to ko kimele pa ina nani. Kasi souci na Nzambe ezali ete to bunga nzela te. Soki to bungi nzela tozonga epai na ye. Tango tokozonga epai na ye akojije pe biso te. Tango tokozonga epai na ye azali toujours kozela biso. Azali toujours kozela biso na nzela. Azali na tanti na biso ndeko na ngai. Soki tozonga epai na ye, soki tobongoli motema akoyamba biso maboko polele. Maboko na ye atandre tafongoli yango. Azali kozela nani akozonga na maboko na ngai. Nani akoya epai na ngai. Nani abunga kindela koye epai na ngai. Yesu Masi azana nzela azali kozela biso. Tolobi ete les bons bergers na mutangu na lelo pe koyo kozala ba pasteur. Ya solo ete Nzambe atie les 5 ministères au travers na kati na ba pasteur bazali, ba évangéliste bazali, ba docteur bazali, ba prophète pe ba apôtre bazali. Bango ete bazali ete pona kozongi sape ba brebis égarées na nzela. Ba pasteur bazali bango pe ba se souciaka. Lokola les bons bergers oyo azala ki ko se soucier pour la brebis na ye. Ba pasteur bazali ko se soucier pour la ba brebis égarées. Ba pasteur bazali butumo ikote ya liloba na Nzambe ete to bongola motema. Ba pasteur bazali ko se soucier butumo ete moto oyo azali na libanda na Nzambe azonga na nzela. Ba pasteur bazali ko se soucier butumo indeko na ngai
bazali kokengela bandimi bango nde bazali kokengela bandimi na butu na lelo soki mondimi moko amonani te na église pasteur akose soucier kobenga mpona nini ndeko na moto na komona ndeko namoni yo na lingomba te ndeko nini eloko nini esali komonana te bapasteur mpe bazali kose soucier na vie oyo ezali ya babrebi ndeko na ngai bapasteur bazali wana mpona kokengela bampate na nzambe komemela bango oyo ezali le pain de vie koteya liloba na nzambe butu moi po te brebi abunga nzela te po te brebi azonga na nzela po te brebi mokolo na suka akutana na Yesu Masia po te brebi mokolo na suka ete akota na royaume des cieux bapasteur bazali wana mpona koprepare biso mpona kokota na vie éternelle ndeko na ngai Yesu Masia aza malamu tokoki koloba lisusu ete le bon berger ndeko na ngai le bon berger koki kozala mpe ngai na yo ndeko na ngai ngai na yo mpe na se na moi oyo tozali na mission ngai na yo mpe na se na moi oyo ndeko na ngai senge toyeba te tozali na mission na biso ezali ete ya kokende mpe koevangelize mpe bandeko bavandi na bandako ya kokende koluka mpe babrebis egare na moi na lelo ngai na yo mpe tokoki kokoma le bon berger na moi na lelo mpe bapasteur mpe bazali ba le bon berger esengeli ngai na yo tokota na elanga na nzambe esengeli ngai na yo mpe tokende koluka bandeko oyo babungi nzela toleta susi na bango lokola le bon berger alataki lokola berger oyo ya histoire alataki berger oyo ya histoire alataki susi atikaki 99 brebi na ye akei kaka koluka berger brebi moko oh ye abungaki ngai na yo mpe ndeko na ngai esengeli mpe biso mpe tolata susi na le bon berger esengeli ngai na mpe tobengaka baninga soki tomoni ndeko oyo tosanganaka na ye ye te soki tomoni ndeko oyo nanu ayebi liloba na nzambe te esengeli ngai na mpe toinvite bandeko na biso po te bango mpe baya na enclos na nzambe po te bango mpe bakota na royaume ya nzambe po te bango mpe baya na ka ya nzambe ndeko na ngai esengeli mpe biso mpe tolata susi oyo berger oyo azalaki nango ya kokende koluka baninga oyo baza nanu libanda baninga oyo nanu barejoindre ka na nzambe te esengeli ngai na mpe tolata susi wana po te ezali mission oyo Yesu Masiya atikela biso oyo ezali mission na toso totangi yango na Matthieu 16:15 kuna Bible ezali koloba na biso te puis il leur dit allez partout dans le monde entier prêcher la bonne nouvelle à toute la nation esengeli ngai na toteya ndeko na nga yango mpe ezali mission oyo Yesu Masiya azali kotinda biso esengeli ngai na yo mpe tolata susi ya koinvite bandeko susi ya kobenga ndeko oyo avandi na bandako ndeko oyo alembi na ntango na lelo eza na bandeko mingi balembi ndeko na bondelo na boningo na nzambe baproblème ya baeglize elembisa biso te baproblème ya mokili oyo elembisa ngai na yo te ndeko na ngai baproblème ekoya biso na biso baproblème ekoya ndeko na ngai ndeko kasi elembisa yo te mpo oyo ezala egare elembisa yo te mpo Yesu Masiya amona yo komi brebis egare ndeko na ngai totelema topersevere ndeko na ngai tolemba te nzela oyo toponi etonda banzube nzela oyo toponi etonda tribulation ndeko na ngai kasi Bible elobi ete ce sont les violents qui s'empareront ndeko na ngai esengeli na biso tosacampare esengeli na biso tozala violent ndeko na ngai esengeli ngai na yo tozala makasi topersevere baproblème ya mokili oyo elembisa biso te mikakato na mokili oyo elembisa ngai na yo te ndeko na ngai esengeli ngai na yo totelema au contraire soki pasi eye au contraire soki maladie ekoti esengeli ngai na yo totelema toprie esengeli ngai na yo tozala na susi ya bandeko oyo bavandi na bandako ndeko na ngai tokende koluka bango tokende kofuye ndenge berger afuyaki bwebi kaka moko oyo abungaki akendaki kofuye na babuisson na bamontagne na kati na désert kino akendaki komona bwebi wana ngai na yo mpe esengeli tokende koevangelize tokende kofuye bandeko oyo bayebi nanu nzambe te bandeko oyo bazali na kotambola na vie oyo ezali
ezali ko permettre te ete nzambe sepela esenga na toke ne ko fuye bandeko wana toke ne ko évangéliser ndeko na ngai esenga na yo toke ne ko luka nzambe azali le bon berger Yesu Masi azali ko veiller butumo iti bomo ina biso alingi biso to bunga nzela te ndeko na ngai Yesu Masi atonda na bolingo yango na moto intitulé temi oyo l'amour de Dieu envers les pécheurs. Yesu Masi azana souci moto masumu abongo la motema. Soki moto na masumu était apengwi, était à changer quand. Yesu Masi azali ko luka par tous les moyens. Ndenge nini eta kozogi sabiso na nzela ndeko na ngai. Yesu Masi atonda na compassion. Yesu Masi atonda na compassion ndeko na ngai. Yesu Masi alingi biso. Azali ko talisa biso bolingo na ye. Yesu Masi azali ko talisa bolingo na ye ndenge nini akoki ko secourir brebi na ye oyo abungi ndenge akoki ko secourir moko oyo abungi ndeko na ngai ya solo parabole oyo ndeko na ngai ezali ko talisa biso préoccupation touchante ya nzambe oyo azalaka yango envers pécheur envers moto oyo azali kotambola na masumu ezalaka préoccupation moko majeure epai na nzambe soki moto na bongoli motema te po esengo na nzambe ezali ete moto abongola motema esengo na nzambe ezali ete moto atambola na baprincipe na nzambe esengo na nzambe ezali ete moto aluka elongi na nzambe yango ete Yesu Masi aza malamu. Yesu Masi azali kotalisa biso bolingo ya berger oyo azalaki nango envers brebi na ye. Azali kotalisa biso bolingo na ye azalaka nango envers biso. Yesu Masi azali kotalisa bolingo na ye azalaka nango envers biso. Ata tobungi nzela, ata ko biso tozali kosalela ete ka Yesu Masi alingi biso kaka. Aboyaka biso te, ata lelo kwei na masumu Yesu Masi alingi biso toujours. Akasa lingi ete soki okoyi na masumu otelema pe ezala mikolo nyonso tite kokoya so okoyi une fois esili bongo na motema kozongela pe lisusu masumu te ndeko na ngai. Yesu Masiya azali kotalisa biso bolingo oyo azalaka nango. Yesu Masiya azali malamu ndeko na ngai. Yesu Masiya azali malamu ndeko na ngai. Yango tolobi ete pona nini Yesu Masiya a raconté parabole oyo. Pona nini Yesu Masiya alingaka talisa ba pharisien na ba scribe parabole oyo bascribe oyo bandaki ko murmurer pona bango Jésus Christ azali capable te ya kolia na bato na masumu pona bango Jésus Christ azali capable te ya kolia na ba publicain azali capable te ya kolia na ba pécheur kasi Yesu Masiya alingaka talisa bango bolingo na ye oyo azalaka nango envers ba pécheur envers bato oyo bazali kotambola na vie ya désordre alingi bango toujours. Yesu Masiya alingaki alakisa na bapharisien ete biso eke ye akoki korejete bato na masumu te po te ye Bible elobi ete ye ayaki mpo na baperde ayaki nde mpo na bato ya masumu lolenge moko azali kotalisa biso na moi na lelo to biso soki lokola tobongoli motema tokoki korejete bandeko oyo na babongoli motema te tokoki korejete bango te ndeko na ngai tokoki korejete baninga na biso te au contraire esenge na biso tolinga bango esenge na bango topusala pembeni na bango po te totalisa bango liloba na nzambe ndeko na ngai. Yesu Masiya alingaka talisa na bafarisien ete azali kolia na bato na masumu po te atalisa bolingo na nzambe ezalaka na limite te alinga talisa bango ete bolingo na nzambe ezali na limite te nzambe akabolaka te nzambe akoki kokabola te oyo azali moto na masumu oyo azali moto na ngai nzambe susi nende ezali ete azalaki kolia na bango po te ya amemela bango liloba na nzambe po te ya aconvaincre mitema oyo ezali ya bato ya masumu ya bapublicain oyo aconvaincre mitema na bango po te babongola mitema susi na nzambe ezalaki yango wana. Kasi bafarisien bakomprenaki Yesu Masiya te bakomprenaki ye te pourquoi bandaki kolia na bato na masumu susi na nzambe ezalaki ete aconvaincre bango susi na nzambe ezalaki ete aconvaincre mitema na bango ata esama ote bolingo na nzambe ezali na limite te ata kolelo babengi yo pécheur kasi lobi nzambe akobenga yo te mwana na ye mpe tozali fils d'Abraham soki obongoli motema
yango nzambe akotaki na milieu ya bapublicain yango yesu masi akotaki na milieu na bango kolia na bango na table moko po convaincre mitema na bango po te babongola mitema yango nde ezalaki mission na ye oyo ayelaki na se na mokili po te balobi ete ayaki nde mpo na koluka babrebi oyo ezalaki egare ayaki nde mpo na koluka bato oyo bazali kotambola na vie ya désordre ayaki nde mpo na koluka bato oyo balingi nzambe te yesu masiya ayaki nde koluka bango ndeko na ngai nzambe na lola azali nzambe malamu ndeko na ngai moto nyonso azali unique na miso na nzambe moto nyonso to azali précieux na miso na nzambe lolenge berger oyo amonaki brebi na ye précieux nzambe azali komona biso précieux na miso na ye nzambe azali komona biso bato na valeur nzambe azali komona biso bato na motuya ndeko na ngai yango ndeko na ngai jésus christ azali image ya berger ayaki mpo na koluka babrebi oyo bazalaki perdi azali kohésite te ya koofrir babrebi wana vie ya kitoko mpe babrebi wana mpe babongoli motema ndeko na nga yesu masiya ayebi biso esengeli na biso bongola motema toservi ye yesu masiya aveyaka butu moi na bomoi na biso ndeko na ngai tokoki koremarke lisusu ete na debi ya histoire oyo ete tomoni ete brebi bazalaki groupe moko de 100 bazalaki bango nyonso bazalaki ini ndeko na ngai bazalaki ini kasi bakomaki séparé tango kaka brebi moko abimi libanda ete séparation ekoti na kati na bango division ekoti kati na bango bazalaki séparé na communion ndeko na ngai kasi lokola nzambe alingaka biso tozala séparé te lokola nzambe alingaka toujours biso tozala uni lokola nzambe alingaka toujours biso tovivre a communion na ye soki amoni brebi moko abungi nzela akokende koluka ye po te azongisa ye na unité na baninga po te azongisa ye en communion na ye nzambe yesu masiya alingi biso tozala uni bonheur ya nzambe ezalaka ntango tozalaka na communion esengo na nzambe ezalaka ntango amonaka biso uni ndeko na ngai ezalaka ntango amonaka biso tozali kovivre na vie ya communauté na vie ya communion yango nde esengo na nzambe ndeko na ngai ntango tokomi séparé na nzambe tangu tokomi séparé na nzambe ndeko na ngai epesaka nzambe mawa tangu tokomi séparé na nzambe epesaka nzambe motema pasi yango ete esengeli nga na yo tovivaka toujours en communion en groupe na baninga yo ndeko oza na esprit ya kokabolaka baninga nzambe azali kointerpele nga na yo lelo tolongola esprit ya kokabola tolongola esprit ya koséparé tolongola esprit ya division tomoni ete batroupe oyo bazalaki sans bazalaki kovivre uni ntango moko abimaki bakomaki séparé kasi le bon berger alingaki toujours akele koluka brebi moko po te azongisa ye po te bazonga na nombre ya 100 ndenge bazalaki lolenge moko mpe na nzambe alingi biso tozala séparé te alingi toujours tovivre en communion alingi toujours tozala uni alingi toujours tovivre en conformité na vie na ye ndenge ye alingeli biso tovivre ndeko na ngai yesu masiya azali malamu verset oyo ndeko na ngai soki totali na verset 7 l'image ya brebi oyo aramenaki brebi na ye na ndako image ya berger oyo ndeko na ngai ezali image oyo jésus christ azali koramene vie ya pécheur azali koramene moto moko ya pécheur aramene na justice na ye lolenge berger oyo aramenaki brebi na ndako ezali image jésus christ aramene pécheur moko soki abongoli motema ndenge azali koramene na vie chrétienne ndenge azali kozongisa ye na justice na ye ndeko na ngai après avoir kobongola motema a ramené la justice na ye après avoir kosa la repentance Jésus-Christ a ramené bébé perdu la justice na ye ndeko na ngai ya solo nzamba dingi biso ndeko na ngai yango te tango a ramené la justice na ye ete Yesu masi atondi sami na esengo yango to moni ete li 15:7 ezali koloba na biso te de même je vous le dis il y aura des joies dans le ciel pour un seul pécheur qui se répand que pour 99 qui n'ont pas besoin de repentance. Ndeko na ngai, soki toteli 99 oyo ezali banani, ezali ba brebi oyo ba bongola ki mitema, brebi oyo ba tikala ki na kati na enclos, ezali tokoki koloba ete, ezali ete ba chef religieux ndeko na ngai. Ba chef religieux bango ba bongola motema, bango déjà basi bayambaki nzambe.
kasi bwabi moko oyo ya yambaki nanu Yesu te bango nde babengi bango ba publicain bango nde babengi bango ba pharisien bango nde babengi bango ba pécheur esengelaki ete Nzambe ateya bango esengelaki ete Nzambe atalisa bango oyo ezali makomi na Nzambe aramene ba publicain aramene ba pharisien aramene bango ezali ba pécheur aramene bango na justice na Nzambe 99 oyo ndeko na ngai ezali batu babongola motema bwebi egare oyo ezali ba pécheur Yesu masi azana susi ete to bongola motema susi na ye ezali ete azali ko inviter biso to bongola motema soki to bungi njela susi na ye akokende koluka biso akosala par tous les moyens akotia basali na Nzambe ete bateya akotia basali na Nzambe ete bakende koluka yo muto vandi na ndako pote ozonga na nzela na Nzambe Yesu masi azana susi na biso susi na ezali ete biso to bunga te ndeko na ngai Jésus-Christ atondisami na esengo soki ete biso to bongoli motema soki ete amu moko bongoli motema soki ete amu moko ebungaki ezongeli nzela na Nzambe Yesu masi atondisamaka na esengo etondisamaka na lola ndeko na ngai yango ete ngai na yo esengeli tosala mosala na Nzambe tokende koluka babwebi egare tokende koluka évangéliser tokende koluka bandeko balembi ndeko na ngai tokende koganye ba âme Yesu masi aza malamu bwebi ezali pécheur pécheur abongola motema pécheur Nzambe alingi ete achange vie na ye alongwa na vie ya molili alongwa na vie ya bambiance alongwa na vie ya désordre atambola na vie oyo Yesu masi alingi les bons bergers soki toyepa na ye yenda azali kobatela biso yenda azali kopesa biso santé yenda azali kopesa biso souffle de vie les bons bergers azali kobatela biso azali kopesa biso nyonso toza nango besoin atia déjà ba promesse ya kitoko na bomoi na biso tokozala na bonne santé tokozala motu tokozala mokila te nyonso tu bokosenga na kombo na ngai Jésus-Christ croyez que vous l'avez déjà reçu atia déjà ba promesse ya kitoko le bon berger ndeko na ngai libana na Yesu masi ezali kufa libana na Yesu masi ezali ruine ndenge bwebi oyo abungaki Yesu masi akendaki koluka ye le bon berger lukaka biso tango tobungi Jésus-Christ azali koluka biso azali kosala par tous les moyens yango moni ete azali kotarde mpona koya alingi ete avaya ya akuta mondi mobongoli motema alingi moto moko akota enfer te ndeko na nga enfer existe yango moni azali kotarde mpona koya azali kozela nga na yo tobongola motema soki tobongoli motema moni ete mokili ebongoli motema sima nango ya ye ndeko na ngai kasi azali kotarde mpona begare bazonga na nzela bazonga na bergerie egare zonga na bergerie na Nzambe Nzambe azali kozela maboko polele soki ozongi akojije yo te soki ozongi akobenga na yo pe te kasi susi na ezali ete yo bongola motema susi na ezali ete totambola na ba principe na Nzambe susi na Yesu masi ezali ete tobongola motema to changer ba vie na biso toya na kana Yesu masi azali malamu ndeko na ngai Yesu masi alingi biso le bon berger c'est Jésus-Christ Nazareth ya solo ndeko na ngai tokomi na suka oyo ezali mateya na biso ya mokolo na lelo tokomi na suka oyo ezali prédication na biso na mokolo na lelo Yesu masi azali na susi na biso azalaka na mawa mingi soki mondimi moko abungi nzela azalaka na mawa mingi soki mopagano moko alingi kobongola motema te susi na ezali ete akokende kosala tout par tous les moyens akokota na babuisson akokota na banzela nyonso to akokende koutilize basali na Nzambe mpo baya koluka yo ata na ndaku okomona moko mosusu mosali na Nzambe abeti porte otala bomosali na Nzambe atelemeli na porte ezali susi Nzambe atie na mosali na Nzambe po te ya koluka yo po tozongela nzela na Nzambe ndeko na ngai tobenganaka basali na Nzambe te na bandaku na biso soki tomoni pasteur aye kote ya yo ezali Yesu masi ande utilize ye po aya kosunga yo ndenge tomoni le bon berger alukaki par tous les moyens pour retrouver berbi na ye ndenge moko pe Yesu masi azali kosala par tous les moyens au travers basali na ye kote ya na banzela po kaka yo yoka liloba na Nzambe
po mokolo na suka ezala teke nzambe otindaki moto na monaki ete Yesu Masia koloba na yo mokolo moko songolo ozalaki na shopping center ozalaki na city center na kote na Ilak omonaki te ndeko moko bandaki kote ya bongola motema ezali ngai moto na tindaki ye kasi oyokaki obetaki ye kara nzambe azali kote ba moyen nyonso tu na nzela na biso po te kaka biso tobongola motema ndeko mbela oyo ebelemi ezali ngai na yo tobongola mitema po tozala babrebis egare te susi na Yesu Masia ezali tobongola motema po tobongoli motema tokozala en communion na ye mpe esengo ekozala na lola Yesu Masia aza malamu tokomi na suka yango tokobondela mpo na bandeko nyonso tu oyo baza libana na nzambe tobonda ete Yesu Masia aramene bango na nzela tobonda ete Yesu Masia asunga bango bandeko nyonso tu oyo bazali un pied dedans un pied dehors nzambe ayokela bango mawa nzambe alimbisa bango azongisa bango na justice na ye tobondeli na kombo na Yesu nzambe na bikamwa topesi yo merci pour le travail du loba oyo pe topesi yango temete l'amour de Dieu nzambe otona na mawa otona na bolingo Yesu olingi biso tobunga nzela te nzambe na ngai yango totiki ndeko na ngai na maboko na yo ndeko nyonso tu nzambe nana ayebi ete Yesu Masia Yawe sunga ye nzambe na bikamwa Yawe molimo mosantu akende koconvaincre ye ete ndeko na ngai azonga na nzela ndeko na ngai azonga na nzela Yawe na bikamwa yokela ndeko na ngai mawa yokela ndeko na ngai mawa Seigneur yokela ndeko na ngai mawa Yesu Masia ndeko na ngai ayebi nanu yo te molimo mosantu kende koconvaincre ete ye asala retour à la parole alléluia tokende kobondela na baami nyonso tu oyo nanu babungi nzela oyo baproblème ya mokili oyo elembisi bango oyo baproblème na eglize elembisi bango ete nzambe akende koluka bango nzambe atonda na bolingo akende koluka bango aramene bango lisusu na nzela bandeko nyonso balembi basala retour à la vie chrétienne ete bazwa baloba na nzambe au sérieux bazwa conscience bazwa parole de Dieu au sérieux kote mikolo ekomi mabe to racheter le temps tobondeli mpo na bandeko oyo balembi tobondeli na kombo na Yesu Éternel Dieu tout puissant nzambe na bikamwa totiki bandeko nanu bayebi ete na maboko na yo Yawe Yesu Masia akende kosunga bango sunga ndeko na ngai Yesu Masia azwa conscience ya kosala retour à la parole na yo Yesu Masia sunga ndeko na ngai atelema nzambe sunga ndeko na ngai Yesu Masia azonga na nzela na yo Yawe susi na yo ezali ete ami moko ebunga te yango yo lobi ete oyaki nde koluka oyo nyonso tu babungi nzela po tozongisa bango na nzela Yawe sunga na kombo na Yesu Masia alleluya toke kobondela bandeko bazala bamaladi na bango ewumeli bamaladi incurable badiabete bahypertension maladie rénale bandeko nyonso tu bazala barendez-vous na bohôpital bandeko nyonso bakosala bateste na bohôpital ete bible ezali koloba na biso ete Jésus-Christ est capable il est le Dieu qui guérit Yesu Masia ezali capable place badiagnostic ebimaki ete ozala cancer aza capable ntongo kozonga ete na dernier rendez-vous ete baloba ete cancer ebungi ye soki azali kobikisa sida aza capable ya kobikisa peu n'importe quelle maladie yango tokoki kobondela na bandeko nyonso bazali kobela ete loboko na ye na nguya ekende kobikisa tobonde na kombo na Yesu Éternel Dieu tout puissant totiki ndeko nyonso azali kobela na moment oyo na maboko na yo kati na bafamille Yawe sunga nzambe na bomoi kalisela ndeko na ngai aza na barendez-vous l'hôpital kalisa ndeko na ngai azali kobela maladie ewumeli Yesu Masia ozali capable yo lobi ete totiasa elike epai na yo ndeko na ngai Yawe ataleli marabu te ndeko na ngai ataleli mpe moto na mokili te ya solo docteur azali kopesa comprimé kasi toyebi ete yo ozali le vrai docteur Jésus-Christ Nazareth yango tobondeli yo nzambe na bikamwa loboko na yo na nguya ezala likolo ndeko nyonso
oh azali kobela peu n'importe quelle maladie Yesu Masia lekala kobikisa po te tobengi yo Seigneur ozali nzambe obikisaka tobengi yo Yahweh na bikama Jehovah Rapha nzambe bikisa nzambe na bomoi na kombo na Yesu Masia toke kotika mabota na biso na maboko na nzambe ba projet na biso ba ndeko na biso nyonso tokosala totiki na maboko na nzambe ete nzambe abate la vie spirituelle na biso po tata na fiti peu n'importe quel problème ekoye na biso liboso ete biso tobunga nzela te to tenir ferme tozala ferme devant ba problème tobunga nzela te tobonde na kombo na Yesu Yahweh na bikamwa totiki vie spirituelle na biso na maboko na yo totiki vie spirituelle na ba famille pe ya bandeko na maboko na yo nzambe Yesu Masia ba projet na biso na maboko na yo nzambe tosengi ete nzambe tambwisa biso na nzela na yo butu moi Yahweh atako ba problème ekoya nzambe tozala brebis égaré te Yahweh totambola na ba norme na yo totambola na ba principe na yo Yesu Masia tozala pe na souci ya okende koluka bandeko oyo nzambe oyo babungi nzela lolenge berger oyo azalaki na souci ya okende koluka brebis moko ya bungaki nzambe na bikamwa yo ozali le bon berger Yesu ozali na souci ete biso totambola na nzela na yo po mokolo na suka Yesu Masia tokutana na yo pe tokota na vie na éternité biso na yo yango nzambe te batela mabota na biso na kombo na Yesu Masia donc le côté les mena esprit surtout oyo koya ko tia égarement liboso vie spirituelle na biso esprit notre moni satana ya koya ko tia distraction pour te biso to lemba na makambo na nzambe oyo koya ko distraction pour te biso to telema na évangélisation pour te biso to ko tia bande ko na biso te pour la ko luka ba âme perdue te donc ko telema esprit surtout ba fatigue esprit surtout ko banga ya ko banga ko kele ko tia esprit surtout oyo ezali mabe donc côté les mélanges na kombo na Yesu au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth donc côté les esprit surtout côté ko banga côté distraction côté makamba mabe nyonso mabe na bomo na biso ko empêcher obstacle nyonso surtout ko empêcher et biso to ko évangéliser ko ko luka ba âme perdue obstacle nyonso ça la néanti na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus-Christ de Nazareth alléluia. Éternel Dieu tout-puissant, te pèse merci. Merci pour la dilobo oyo papa qui n'a pas qu'on a lelo. Merci pour te nande konanga la dibiso na dina na moko na lelo. Merci Yesu Masia pour na maté ya kitoko chaki na thème l'amour de Dieu envers les pécheurs. Olingi pécheur a bongo la motema. Olingi pécheur a bongo la motema nzambe. Olingi bwebi moko a bunga nzela na yote. Yango ezali nzambo tonda na mawa. Otonda na souci, otonda na compassion, otonda na bolingo. Merci pour la parole oyo. Batela mabota na biso nzambe. Longola oyo ezali ya moni satana na mabota na biso. Longola oyo ezali ya maladie na mabota na biso. Longola nzambe oyo ezali ba problème ya mikakata na mabota na biso nzambe. Pesa biso kimia. Po te tango tokokuta na lundi prochain. Tokumisa su kombo na yo. No pesi o merci na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Amen. Na pesi bilombote na kombo na Yesu. Ya solo ndeko na ngai. Na bonheur na bolingo na nzambe. Soki ozala esika kosambela te biso tosambelaka na église la puissance divine toinvite yo ndeko na ngai tofungoli mpe babranche na biso ya baselile oyo tozali kobondela na balbrigane de 18h à 20h chaque jeudi mosusu mpe ezali na naval chaque vendredi de 18h à 20h ndeko kovanda na ndako te bible ezali korekomande biso ete esenge na biso toprier ensemble ya solo ko bondela na ndako ezali malamu kasi kosangana mpe na baninga ezali tozali kopelisa koni moko po epela makasi koni oyo ezali ya unité ndeko na nga soko ezali na esika kosambela te ndeko esengeli na yo telema luka église kende kobondela ndeko na ngai soki mpe omoni église ya kobondela epa ezali te biso toinvite yo na église la puissance divine kuna mpe kokuta basali na nzambe oh bazali côté la vraie parole de Dieu okokuta mpe bandeko na yo oyo bakoyamba yo kati na Yesu Masia. Alléluia. Yesu Masia alingi biso mingi tokomi na suka tokutani lundi prochain nzambe abatela biso apesa biso su kimia abatela mabota na biso elongo na bana na biso na mibali na biso na bafamille na biso na kombo na Yesu Masia nde tobondeli amen. Bye bye.
na seko. Tango tozalaka basumuki ye atindaka Yesu